Mvuka jantimanti Afelika jampa di finamene tongwa Kabu dia bakeluba Uluzorora batanda wa mungu tuleno Makanda mava musa mafutu kayotama Osaweni na ninga masina makikulu Kongoja pa kongoja futuka kongo Uluzorora batanda wa mungu tuleno Makanda mava musa mafutu kayotama Osaweni na ninga masina makikulu Kongoja pa kongoja futuka kongo Afrika ya pa Afrika ya pa lina tumwa Afrika ya pa Ifina mene tumwa Afrika ya pa Afrika ya pa lina tumwa Afrika ya pa Efia paya mita peti mana kukongo Kipanda cha Kongo ye kibuka cha timanti Efia paya mita peti mana kukongo Kongo ya ba Kongo ya futuka Kongo Efia paya mita peti mana kukongo Kipanda cha Kongo ye kibuka cha timanti Efia paya mita peti mana kukongo Kongo ya ba Kongo ya futuka Kongo Afrika ya pa Afrika ya pa lina tumwa Afrika ya pa Ifina mene tumwa Afrika ya pa Afrika ya pa lina tumwa Afrika ya pa Zakuna tantuza sosida katulwa Uluzololwa batata mapungu tuleno Sikumi azoneza kwanza zinatungwa Yevuka na ukivuka jantimati Zakuna tantuza sosida katulwa Uluzololwa batata mapungu tuleno Sikumi azoneza kwanza zinatungwa Yevuka na ukivuka jantimati Afrika ya pa Afrika ya pa lina tumwa Afrika ya pa Ifina mene tumwa Afrika ya pa Afrika ya pa lina tumwa Afrika ya pa Ifina mene tumwa Sikumi azoleza kwanza zinatungwa Kongo kwimaka ngubengela kuvanguza mi Oyo makatanga kivuku bangi chwapa Kasaimu kivuka chantimanti Sikumi azoleza kwanza zinatungwa Kongo kwimaka ngubengela kuvanguza mi Oyo makatanga kivuku bangi chwapa Kasaimu kivuka chantimanti Afrika ya pa Afrika ya pa lina tumwa Afrika ya pa Ifina mene tumwa Afrika ya pa Afrika ya pa lina tumwa Afrika ya pa Ifina mene tumwa
Matondo mingi en tout cas bama batata bandeko balandi ya Congo bololo tala biso wana toye lisusu bomo metsano na pokwa na lelo lelo en tout cas ezali ya solo pena en tout cas mokolo mwa mposo mokolo mwa zomi na misato ya sanza zomi na moko mobu ya koto mibale na tuku mibale na moko tokomi bongo na ngonga zomi na mitano na miniti tuku mitano na sambo engi koloba ngonga ya misato na miniti tuku mitano na sambo ya sima ya nzanga yango wana bama batata bandeko topesi bino solo mpenza tuka bayenge bambote pe balosako na bino banso ezali ya bino molobeli mbuta bopele bobala elingi koloba malamu koloba en tout cas bama batata bandeko esengo ezalaka makasi tango tokutana na bino pona ete tosolola tokabola makanisi pe topesa bino basango alors na yango bama batata bandeko balandi ya Congo bololo donc lelo toye tokoka solo penda en tout cas kosolola alors na yango bama batata bandeko balandi ya Congo bololo mikolo elekaki mwa ebele toyokanaki te nayebisaki bino la raison pour laquelle toyokanaki te ezali parce que YouTube akataki biso signal abino toza isusu na droit ya kotia ba video en ligne te raison babino écoutez ba video naza kotia eza ko répondre na ba condition na bango te condition na bango ezali nini écoutez okoki kotia ba africain oyo baza kolamusa ba nègre miso te okoki kotia ba africain oyo baza ko combattre ba président européen te oyo baza ko dénoncer la mauvais esprit ya ba président européen te oyo bazali contre n'est-ce pas ba mboka na biso il faut totiaka bato oyo baza kolalisa biso pongi ya ba bébé lokolo oza kotia ba video oyo ya ba africaniste ya ba panafricaniste oyo baza kolamusa ba africain oyo baza ko combattre ba dirigeant na biso ba européen oyo toza ko exploiter mabeye na bino alors donc wana en tout cas ekosimba te ngabi mais wapi la liberté d'expression liberté d'expression yango wapi oyo Nations Unies aloba yango wapi la liberté d'expression oyo empêcher nga te naloba vérité mais moto alobi vérité senge na lekisa ye na kati na media bandeko bakwa koyoka ye ote surtout makambo na bango ya bakorona oh non okoki koya na information contraire te na ligne oyo ya bango alors wapi la liberté d'expression wapi la transparence dans tout ça alors bama tata bandeko tozali confronté vraiment donc la situation moko très difficile hein? Très difficile et donc tozali kobe kokoba biso pe tokokanga monoko te bama tata bandeko balandi ya Congo bololo alors donc voilà bama tata bandeko yango tozongi mpona ete tokoka solo mpena kokoba bama tata bandeko balandi ya Congo bololo ya kopesaka bino basango ya mboka mokonzi Kinshasa na République démocratique du Congo mobimba yango tozongi lisusu lelo avant tokoka kopesa bino solo mpena en tout cas basango bama tata bandeko balandi ya Congo bololo tozali kosenga na baimboka bana somi ya mboka ya Congo bazala mobilize esengeli tozala mobilize bama tata bandeko balandi ya Congo bololo tozala mobilize parce que avec la mobilisation yango nde ekosala eke tozwa mpenza ilonga oyo tozali koluka mboka ezotambwa malamu te bozomona kaka nde situation eza na kati ya mboka ezotambwa malamu te pourquoi parce que badirigeant baza bavisionnaire te mais baza ko se maintenir ke non écoute batambwisa kaka mboka mais situation ezali malamu te toza na miso toza komona mama tata bandeko alors il faut to changer bamakambo faut makambo ezwa mbongo wana bama tata bandeko
yango nde na tokolobela nano awa na pokwa na lelo. Alors liboso tosolola maye oyo to lengeli mpona bino ya likambo etali so mpena mobilisation et sensibilisation, tokopesa bino mwa info awa na mboka ya Bundesrepublik Deutschland. Na journal na bango ya Bild de Zeitung tomoni balobi na bokono na bango oyo tobengi corona, balobi plus de 45% ya bato oyo bazali solo pena en tout cas na kati na ba hôpitaux lelo o baza na situation grave, ezali bato bazali plus de 65 ans, plus de 60 ans plutôt, plus de 60 ans, et puis bango nde bato basi bazwaki tonga ya corona baza ko se retrouver lelo na kati na ba hôpitaux na situation difficile. Donc plus de 45% ya bato wana ya plus de 60 ans basi pe bazwaki tonga ya bokono oyo bango nde baza ko se retrouver lelo na kati na hôpital na situation grave. Siko tango bango bakomi bongo, siko soki biso tolungi siko toluka kosala analyse na yango, non tokoki kosala analyse te. Mais siko bolobi ke 45% ya bato o baza na plus de 60 ans baza ko se retrouver na hôpital, et puis bato wana basi bazwaki tonga tolobaki bo tina pe ya tonga yango bozo pesa bato ezali nini, objectif nango ezali nini bama tata bandeko ono tokoki kosala analyse te. Ezali kama siko kaka mpona koluka ke bon écoutez tobatela pe quand même moi chaîne yango oyo eza kolobela solo pena en tout cas bitumba na biso na Congo oyo ezo kolobela solo pena en tout cas le parti Bundu dia Mayala oyo ezali kolobela Bundu dia Congo, ezali kolobela les grands maîtres de Manda Semi tout mwana nzambe. Bon toza obligé tokoka kolobela pe yango te, tosala pe ba analyse te, to se focaliser na oyo ya biso kuna ma tata bandeko ya Congo ezali pasi pe mawa pa tata bandeko. Voilà information na ko pesa bino concernant oyo etali solo pena bokono ya corona ndenge ezali ko leka wana mboka ya Bundesrepublik Deutschland ezali na République fédérale d'Allemagne. Alors bama tata bandeko tozonga epa na biso, d'abord nalingi ko remercier, tozali ko remercier ngai te biso nyonso toza ko remercier na bandeko na biso banso oyo ba participer financièrement pona que le grand maître Manda Semi akoka ko postuler apesa candidature na ye na poste ya gouverneur ya Congo dia Kati. En tout cas tozali ko remercier na bato nyonso tout o batiaki maboko na libenga pona kosala contribution wana pona ko contribuer. Ba tata bandeko. Alors donc voilà, ba konzi ya mboka bango bazaki surpris. Abi biso tosali makambo azumbuluke mais tomoni kaka mais moto oyo azaka a kotelema makasi na bopikiliki, donc popularité eza na ye kaka bandeko na ngai bendele kwea te. Boyebi bama tata bandeko ya Congo bololo na kati ya bamboka nyonso tout tango ekotaka na likama il y a un parti politique oyo etelemaka pona ko résister na likama oyo mboka ekoti. Lokola na mboka na biso toza na likama monene, toza na likama monene kaka ndenge ezalaki na epoke ya ba colonisateur belge. Mboka ezalaka na likama ya kosakana te, bato balongwe mosika 80,000 km baye na mboka ya bato bakomi kozwa bango na buumbu kokata bango maboko makolo nini kokomisa bango baumbu na bango ba esclave ezalaki na likama. Alors donc il a fallu ba mboka bakoka kotelema pona ete boumbu wane koka kosila. Et na yango tous
les partis politiques na époque on ezaki na même vision te. Il y a qu'un seul parti politique qui a une vision ya se libérer, c'est la Bako. Et la Bako était que un parti politique, il y a un Bakongo. Alors donc voilà, un seul parti politique, mais il y a un télémi pour un combat national. Et c'est grâce à la Bako que le reste est parti et qu'au fond la miso pour ce qu'on appelle l'inspiration, il y a indépendance nationale. Et c'est vraiment que pesa matono mingi na combat mené par Mbuta Kasavubu à l'époque. Alors lelo oyo bamama tata bandeko. Et c'est très bien que mboka na biso ezali na occupation. Mboka nyo surtout ezaka na occupation, ezaka na parti ya résistance. Parti wana résistance eza na même vision te que na ba parti mosusu wana. Alors pour to mener bien cette libération, et c'est biso surtout ça ni to s'adhérer na parti wana. Et sengeli biso surtout s'adhérer na parti wana. Yawa tozo senga na bino l'adhésion massive nakati ya Bundu dia Mayala. C'est le seul et unique parti politique où ezali ko bunda bitumba ya malamu. Bitumba ya mabele, bitumba ya bonne gouvernance, bitumba ya ko mettre fin na désordre où ezana nakati ya mboka wana tata bandeko pe vraiment ko créer un état fédéral. C'est le seul parti politique. C'est Bundu dia Mayala. Alors, si nous voulons vraiment se libérer, si nous avons vraiment l'envie de libérer notre pays dans la situation nyonso wana, et sengeli biso surtout, tout ça la adhésion na kati ya Bundu dia Mayala. Et sengo na bao baza ko s'adhérer massivement. Na koluka secrétaire général Bundu dia Mayala appelle ça biso état de lier ya bato baza ko s'adhérer na ba annonce oyo tozali ko pesa na kati ya Congo Bololo. Bayo pe bazali na posa ya ko s'adhérer toujours massivement. Il faut s'adhérer massivement. Bon bazali susu na posa ya ko s'adhérer et sengeli bakoka kobenga solo pena Mbuta Sakameso. Pona ete akwa ko pesa bino les conditions d'adhésion, d'ailleurs les conditions pesate. Parce que nous avons besoin de l'adhésion massive. Après Sabino ndenge nini yako s'adhérer na kati ya Bundu dia Mayala, je vais dire. Alors boko yiko contacter Mbuta Sakameso o azali cadre ya Bundu dia Mayala. Numéro na téléphone ezali 00243 81 26 88 008. On reprendre 00243 81 26 88 008. Bon contacter en tout cas Mbuta Sakameso pour azali cadre ya Bundu dia Mayala. Comme ça, yé akopé sabino ba directive. Yandenge nini boko yiko s'adhérer na kati ya Bundu dia Mayala. Boye bi mama tata bande kolanda ya Congo Bololo. Bundu dia Mayala ezali kombati na kati ya mboka. Esenge boko akoyeba. Et ça a été non, Bundu dia Mayala ezali organisé te. Non, Bundu dia Mayala ezali organisé, structuré. Parce que ezali parti politique oyo ezali na bonzambe na kati. Comment parti politique ezali na bonzambe na kati ezala organisé te. Donc, bon s'adhérer na bino massivement. Parce que avec votre adhésion massive, yango ekosala ke Bundu dia Mayala ekoma une force incontournable. Alors na yango eza kosenga na toute couche ya population ya République démocratique du Congo bo s'adhérer massivement na kati ya Bundu dia Mayala. Et bao bazali libanda ya République démocratique du Congo esengeli pe ba s'adhérer massivement
parce que appui na bango massive. Ya bande kuna biso baza na Angola, bande kuna biso baza na Congo d'Anfoua, obobengi abizema Congo Brazza, bande kuna biso baza na Congo na Gabon, bande kuna biso bazali na sud ya Cameroun. Adhésion na bino massive na Bundu dia Mayala ekosala une force énorme. Alors, vous voyez très bien que Bundu dia Mayala ne bénéficie aucune aide financière. Bape sakata lo mea te patate na Bundu dia Mayala na gouvernement en place. Pendant que ba parti politique misusu wana et bénéficiera l'aide financière, il y a gouvernement en place. Mais Bundu dia Mayala ne bénéficie aucune aide financière. Alors, il parti aux gens qui bénéficient de l'aide de mon côté, le gouvernement en place. Comment il peut fonctionner, madame? Parce que le parti politique fonctionnera toujours dans les moyens financiers. Si vous n'avez pas les moyens financiers, comment vous pouvez fonctionner vraiment dans le pays? Alors, il y a une adhésion massive dans le Bundu dia Mayala et qu'on construit une force. Peu contribution financière. Yango ekosala que Bundu dia Mayala est mené à bien le combat de la résistance, il y a libération, il y a mboka na biso na situation toza na ngolelo. Parce que bolobi no sengé to libérer mboka. Mais ko libérer mboka ba libérer mboka na maloba te na mo pepete te na ba action. Osoma. Omani biso tozo loba. Nous faisons l'action. C'est une action. Yakoloba, hein, de ne pas avoir peur, hein, toujours tindi kamaloba, bande kubaza ko yamba maloba wana, c'est une action. Alors donc Bundu dia Mayala et comme ba bien ba action na yango, soki biso to aider yango financièrement. Alors soki tozali ebele, to sadere ebele, hein, ba millions. Bon, prenons par exemple tata bande kolanda le Congo Bolo. Soki biso na kati ya Bundu dia Mayala tozali, par exemple, 5 millions d'adhérents. C'est dit bien, 5 millions d'adhérents. Et que chaque adhérent a contribué tozwa kaka $1. Kaka $1, il n'y a pas mal, pas plus, $1. Alors si 5 millions, nous avons combien de millions? 5 millions, non? Eh ben, tata. Mais si quoi, ce montant, on a contribué $1. $1, c'est quoi? On a contribué $10. Alors, calculez bien mon corps, 5 millions multiplié par $10. On se demande, est-ce que tu as besoin que non à gouvernement azo sungabiso te, à tozana matériel te, tozana mituka te, à mon konzinabiso linga se déplacer, tozana besoin en bongo. Vous avez besoin de contacter soit le gouvernement ou donc, qu'est-ce que c'est vraiment? Et Vimbi, et Zali Kaka Kokenda Kotia Maboko na qu'est-ce? Allez, Baloué Mituka. Basomi Mituka. Voilà, Bama Tatabande Walana Kongo. Donc, libération Yamboka, et ça les makana malobaka kate, na mo pepete te, na action. Alors, il s'est mené l'action. Tout s'adhérer massivement la carte à parti. Et là, bato mosusu bazali wana baza ko trouver normal ndenge situation ya mboka ezali moriba. Ils trouvent ça normal, peut-être baza ko trouver gain de cause wana na ndenge situation ezali. Ozomona. Okomona bango wana o bazo mona normal, allez baza ko décourager les autres. Ah non, ko s'adhérer na parti wana te. Parti wana ezali parti moko tribal. Parti wana eza parti ya malamu te. Donc ezali bato oyo ya misala mabe oyo bazali ko travailler na bapaya oyo balingi te mboka na biso etika na situation ezala. Bamatata bantu kalanda Congo Bolo esengi tofungola miso. Bundu dia Mayala n'est pas un parti tribal, c'est un parti national. Yangwana Mongala, Moluba, Mokongo, Mobembe, parce que mon soeur n'existe même pas. Lokele, hein?
katange biso tout esengeli to s'adhérer massivement na kati ya pato pour to pesa poids to pesa nguya pona ete et travailler sala mosala ya libération ya mboka ma tata bandi wala na Congo bolo. Alors donc adhésion na bino massive na kati ya bundu de mayala nde ko constituer nguya force ya libération na biso ya ma tata bandi ko et que bokomona le président national ya bundu de mayala alors donc ya ko telema na bopikiliki parce que amoni que non écoutez non na peuple derrière ngai. Alors, Bazan a besoin de se libérer. Alors, il va pousser toute sa force pour la libération en Mboka. Alors, ceux qui ont mon simanaye, bato bazali a soifé la libération. Hein? Ingulu pa ya bato te za kolanda. Ya osani, a garder force à zanango. Ah bien non, les gens ne sont pas encore prêts. Pourquoi je dois pousser ma force? Pourquoi? Hein? Pendant que bato bazana no prêté. Ah, na vanda nangai, na zeraka atango pa koma prêt. Comme ça, bon, tout ça, la moussala à libération. Alors, cela veut dire que Mboka, ce que vous continuez la situation, il faut tes alliés à Bissau. Faut tes alliés à Bissau. Parce que toujours qu'on paie ça, Ngouyate. Voilà. Bama tata bande Kolande à Congo, Bololo. Alors donc, adhésion massive, Nakati Abundu de Amayala, Ezali Esengo pour Nabiso, Ezali libération pour Mboka. Alors, yango wana toza ko senga na bino bo s'adhérer pe bo contacter Mbuta Sakameso ndenge nini bokoki ko s'adhérer. Alors bama tata bandi Kolande Congo bololo le grand maître de mandat semi donc na poste ya gouverneur ya Congo central yango wana contribution na bino ndenge bo salaki ezali malamu mingi senge to continuer. Parce que l'ité si l'a noté. Et si l'a noté. Kuna moi zumbuluke zali ko sale makuna. Pondenge ba moni que le grand maître de mandat semi a ko pesa candidature na ye, ba kanisa ki ko pesa te, mais ba moni ka pesi. Alors donc bango surtout ba souke telemi. Mais ngana ko comprendre te boboya moto azali na esprit ya bonne gestion. Bobo ya moto oya ko pesa modèle ya relance ya République fédérale du Congo. Comment bo sepela na situation mboka ezali lelo ndenge bandeko baza ko mona passe baza ko souffrir bino bo sepela nango. Au contraire boko sepela moto oya azali na likanisi ya malamu pona mboka pote ezala modèle pour na biso nyonso. Alors bama tata bandeko le grand maître de mandat sem na ma appui na bino a pesa ki candidature na ye na poste ya gouverneur ya Congo central. Yango en tout cas remerciement moko munene de la part ya le grand maître de mandat semi na bino nyonso tout oyo bo contribuaki na aide financière wana. Alors, le long esengeli ko battre campagne. Ko kita sur le terrain. Na matadi. Miso na miso na ba député. Hein? Miso na miso na ba député pour na ko battre campagne. Ya poste wana gouverneur. Ce qu'on peut descendre dans la Congo central, dans le Congo d'Akati. Bon, je n'aime pas appeler Congo central parce que c'est le Congo, le côté Abapaya, Congo d'Akati. Ils ont aussi les moyens financiers. Oui, bien, très bien, les grands maîtres de mandat, ils ne travaillent pas. C'est un chômeur, il n'a rien. Et que, bah, moyen oyo, et que ça, la kia kitakuna, écouta, et pas à adhérent. Alors, na yango, et ça n'est pas mituka. Et vous savez très bien que Mituka na kati amboka kuna ils ont coûté très cher. Et surtout sur ba okikara les grands maîtres de mandat c'est motaza ko louer. Allez oui, ba mati si prix. Pour nini et décourager les grands maîtres à makoki à ko louer Mituka te pour te akwa koken. Aussi longtemps que les grands maîtres de mandat c'est mazana ba oyo ba zingiye.
Alors donc, moyen bakoka kosala eloko moko ezali te. Yango wana tosengi na bino mama tata bandeko balandi ya Congo bololo, encore unième fois contribution pour que totindika le grand maître de Mwandasemi akende kuna na Matadi. Pona koboma mboroko esengeli kozwa likonga te. Siko likonga wana po tindika yango ekenda kotuta mboroko po kwa kolia olamba mosaka olia oyoka elengi. Esengeli force ezala te. Soki force ezali te mo tindika ezala te. Alors donc biso nde toko constituer une force. Force na biso to pesi na le grand maître de Mwandasemi comme likonga pour te azokisa atobola mboloko. Mboloko wana toko kokata to lamba. Alors na yango esengeli biso soto zala mobiliser encore une fois na contribution financière ya kopesa pona ete bako ko louer ba mituka pona ete le grand maître de Mwandasemi bako ko descendre. Na likambo etali candidature ya gouverneur et vice-gouverneur au total les acquis 2000 bandeko ba contribuer nyonso tout et pesami. Siko pona ko kita ko sala campagne. Alors il faut encore titani bandeko. Oyo titani ya biso ezali titani ya malamu. Ezali titani ya kolaisa bato pongita na mokanda ya Biblia. Oyo titani ya solo, titani ya libération ba mama tata bandeko. Titani ya libération yango. Congo de Akati, Botelema, Tintani, Angola, Tintani, Congo de Afua, Tintani, et Congo Gabon, Tintani, Congo RDC, Tintani. Bison surtout Tintani, pour na été, tout indique les grands maîtres de Mwandasemi, longue à Congo, na poste wana ya gouverneur qui n'a pas battre campagne. Ce que les grands maîtres de Mwandasemi, tant qu'on joue, nous contrôle ya Congo central, total. Ndenge nini makambo etambolaka na kati ya mboka. Siko ikokoma modele moko monene pona bana Katanga, pona bana ya Kasai, pona bana Equateur, pona bana Kivu, pona bana Boyoma, ekokoma modele. Ozomona? Parce que bakopiaka kaka oyo ezali likolo. Bakopiaka kaka oyo ezali malamu. Tango bison surtout au copier modèle wa. Mais c'est fini. C'est le développement surmitané. Il y a mboka na biso. Le développement est bandaka quelque part. Il y a mwezo ya malembe kote oup. Explosion. C'est ça ba mama tata bandeko landa Congo bolo. Alors donc le grand maître de Mwandasemi mazako kita le 29. Le 29 novembre, pour combattre la campagne. Et vote ezali le 3 décembre, si je ne m'abuse pas, le 3 décembre, vote ezali. Alors, maman, tata bandeko, bendele kweyate. S'il vous plaît, bendele kweyate. Tola kisake non, oui. Tola kisana bakuru bakoko na biso. Tola kisana ba génie na biso. Et que nous avons fait tout pour na été elonga ekoka koya. Et bato ya bakoti akal na elonga wana. O bakoti akal. Ah. Bino olo bakake no ba génie bazalaka te. Bakuru bazalaka te. O bakoko bakufa ndenge christianisme ete ya bino maloba ya lokuta ya kimoyibi. Ah, bokomona kaka bama tata bandu balandi ya Congo bolo. Mais est-il que balobi na biso na Bukongo balobi nzambe asalaka esika bato basalaka. Bakoko pe basalaka esika bato pe baza kosala. Tango bakoko bamoni volonté na biso ya kotravailler, ya kose libérer ezali wana, mais ba obstacle eza kouta na bato ya misala mabe, ils vont faire le reste.
Ils vont faire le reste. Bama tata bande kolanda Congo bololo. Yango wana tozo senga na bino banso. Ba partisans, ba sympathisants, hein, ba membres, adhérents, tout le monde to contribuer pour na to tindika les grammes, to tindika mundo qui les flèches, je veux dire, to tindika flèche pour na été kwa kozwa mboloko, to tindika les grammes, to pesa ye force wana ya ko tindika ye pour na été akenda kozwa poste, kwa rache poste wana ya Congo dia kati pour na été à gérer yango ezala modèle ya développement ya République fédérale du Congo. Yango na tozoloba na ba dirigeant o bazali kokamba mboka lelo na kati ya République démocratique du Congo. Bosala obstacle moko te na candidature ya le grand maître ne Mwanda Nsemi na poste ya gouverneur. Po bino mosala na bino kosala kaka ba obstacle. Ko empêcher mboka etambola. Mboka ezongaka kaka nsima. Yango basala bino boni. Basala bino boni. Ba magicien ya mindele bakangi bino clé bois. Hein? Balingi ko lâcher bino te. Il faut que ça les foro bolongwa na clé bois wana oyo ba magicien ya mindele. Ba simba bino ba tia bino clé bois. Alors, mama tata bande kolanda Congo bololo. Biso ba oyo tozali déjà ya kolamuka. Ya miso ya kofungwama. Oyo tozali isusu na kati ya clé bois te ya ba magicien ya mindele. Alors donc, esengeli tolamusa bandeko na biso banso oyo bazali lisusu kaka kolala na clé bois ya mindele ya ba magicien ya mindele pona ete tokoka kotindika parti politique ya solo oyo ezali kobunda bitumba solo pona libération ya mboka na biso. Donc le 29 novembre ya mois oyo le grand maître de Mwanda Nsemi aza kokita na kati ya mboka ya na ville ya Matadi na Congo dia kati pona kosala campagne. Alors donc bandeko bo contribuer lisusu. Contribution na bino ezali nécessaire. Bolo bate non tosili ko contribuer de te ko esili nano te. Bitumbe esili nano te. Tia lisusu liboko na libenga. Boza ko investir te. Investissement yango wana. Toza ko investir. Elonga ya le grand maître de Mwanda Nsemi na Congo central. Et qu'on pesa gange, élan, il y a libération, il y a République fédérale du Congo. Alors donc, ils ont l'investissement tout ça pour ça. Faut investir. Donc voilà, maman, tata bande kolanda Congo bolo, bo partager Congo bololo oyo na ba imboka nyo surtout pour être balanda appel de fonds autoza ko lancer na pokwa na lelo pona ete eko masoro pena en tout cas na mosolo ekoma na maboko ya bundu ya mayala pona bitumbo tozali kobunda ya poste ya gouverneur ya Congo central. Alors, ba moyen financier na bino bokoki kotinda soki moto oyo alingi kotinda azali na pembeni ya Western Union akotinda solo pena en tout cas na monsieur Mbuta Mbuku Nsemi Aaron. Mbuku Nsemi Aaron wana na Western Union. Na lobi bien na Western Union bokotinda mbongo na monsieur Mbuku Nsemi Aaron. Voilà. Sikoyo ba oyo bazali pembeni ya MoneyGram. MoneyGram. Bokotinda mbongo na bino epa ya monsieur ou bien Mbuta Mambote Mbuta Mambote Mabanga Thomas Mbuta Mambote mais o koma Mbuta te okomika Mambote Mabanga matanga bolimbisi ba mata tata bandeko il faut kotala komo malamu
noki tokobokokoma yango mabe, mais sinon bon nakopesa bino numéro ya téléphone, hein? Numéro ya téléphone ezali oyo epai wapi en tout cas boko contacter. Donc numéro ya téléphone ezali 00 243 89 28 71 111 00 243 89 28 71 111. On va reprendre pour la dernière fois. 00 243 89 28 71, c'est-à-dire pour un bateau balobaka français à français, 71, pour un bateau balobaka français à yaba belge, 71 111. Voilà, comment tata bande Rwanda Congo bololo. Ba coordonnées nyonso yango wana oyo bokoki kopesa makoki oyo bozali na yango mpona ete bitumba oyo ezwa elonga. Bitumba yango mpe umeli mingi te, ifo ekoma na suka. Bitumba nyonso ezalaka na ebandeli mpe na suka na yango. Alors cette fois-ci esengeli koka kokoma na suka, ekokoma na suka na appui na biso nde bato tokokomisa yango na suka. Alors tolingi sikoyo tokomisa yango na suka, bitumba oyo ekoma na suka, eumeli mingi. Alors tokomisa yango na suka. Alors donc voilà, bopesa makoki na bino ebele po tokomisa bitumba oyo na suka bamama batata bandeko balandi ya Congo bololo. Yango wana tuka esengi bozala mobilize bino nyonso. Alors bandeko na biso ya Congo dia kati, mobilisation massive na bino esengi bino nyonso tu bokita na Matadi, bino nyonso tu bandeko na Mwanda, na Songololo, na Kimpese, bino nyonso na Kinsantu, bino nyonso bokita solo pena tuka na Matadi, bino nyonso na Matadi. Donc toloba Congo dia kati mobimba kobanda na Nkamba, bino tu kokita ti na kati ya Matadi pona ete campagne bamona ke oui. Donc Congo dia kati mobimba baza déterminé derrière et autour d'une seule personne oya kokamba bango, le grand maître de Mwanda Nsemi. Tolingi mobilisation tout azimit. Donc bateau baza même na ba moyen de transport na bango privé boti en place. Bon baza na ba moto, to mona ba moto donc tondi solo pena en tout cas Matadi ezala envoyé. Matadi ezala envoyé na bon nombre ya bato impressionnant. Le 29 novembre ezali donc départ ya le grand maître de Mwanda Nsemi kolongwa Kinshasa direction Matadi. Alors donc voilà, communiqué toyaki pona ko lancer yango wana. Bo sala pena rapidement, bo banda ko contribuer. Moto azana moi $50 na ye, $30 na ye. Moto azali na oya monene na moi ebele $100 na ye. Oya monene na moi ebele $500, oya monene na moi ebele $1000, oya monene na moi ebele. Soso ali ako ekoki na mongongo na ye. Oyo monene na yango tinda koloba te ngana zali akaka na $30 mwela tinde za tout fait nombre. Voilà, tout fait nombre. Matono mingi na bino bas. Alors donc voilà, bama tata bande Rwanda Congo bolo, donc adhérez-vous massivement à kati ya Bundu dia Mayala, qui est le seul parti politique oyo ezali ko gunda bitumba ya libération ya mboka bama tata bande ko, libération ya mauvaise gouvernance, libération ya mejesu eza na kati ya mboka, libération donc ya ba anti-valeur zomona bama tata bande ko, donc ba anti-valeur eki trop na mboka. Alors donc esengeli un bon parti politique ezali na vision pona te tokoka solo pena ko libérer mboka na ba anti-valeur nyonso wana. Voilà oyo nyonso na yaki pona pesa bino solo pena en tout cas
na mokolo molero ba ma tata bandeko, hein, donc tongi toyoka ete bandeko bazali baza ko s'adhérer tolingi mbuta sakame so abenga biso ebisa biso que en tout cas il y en a plusieurs personnes au babengi oyo baza ko s'adhérer na kati ya bundu dia mayala. Donc voilà. Pour terminer ba ma tata bandeko, la jeunesse ya Congo dia kati est lancé un message. Un message, la direction ya bandeko na biso ya ba bena Congo oyo baza ko postuler na poste poste ya gouverneur. Alors tout landa message ya bandeko na biso ya la jeunesse ya Congo dia kati o ba lancer solo pendant en tout cas ba ma tata bandeko na direction ya ba ndeko na biso ya Congo dia kati ozo baza ko postuler na poste ya gouverneur ya Congo dia kati tolanda na bokebi nyonso. Le Congo central constate avec regret l'enregistrement de plusieurs candidatures pour un seul poste de gouverneur du Congo central. Il y a lieu de signaler que de tous les candidats, la seule personne qui incarne les changements de cette province, c'est Némouanda Nsemi. La jeunesse du Congo central demande à tous les autres candidats de retirer vite leur candidature au profit de l'homme fort du Congo central tel que reconnu par tous. C'est lui, Némouanda Nsemi, qui porte l'espoir de toute la jeunesse du Congo central, de Kasangulu jusqu'à Mwanda, dans tous les territoires de cette province. Nous demandons ainsi donc au président de la République, chef de l'État, qui prône le peuple d'abord, de peser de tout son poids pour faire respecter la volonté du peuple du Congo central. Car l'heure a sonné pour que le Congo central puisse essuyer ses larmes et être dirigé par celui qui a toujours été le porte-étendard de la volonté de ce peuple depuis plusieurs décennies. Bafouer la volonté du peuple du Congo central, c'est marcher à l'encontre de la vision du chef de l'État. Nous demandons in fine à toutes les tendances politiques du Congo central de taire leurs ambitions politiques pour ces postes, car le peuple du Congo central a déjà choisi son gouverneur et il reste que son investiture. Beni Luzolo, président de la Ligue des jeunes de Bundu de Mayala. Voilà, ça c'est Beni Luzolo, Mbuta Luzolo, on a lancé en tout cas communiqué, en tout cas on a direction, il y a gouvernement, il y a République démocratique du Congo. Alors donc, à bon entendeur sali, bon wazana mato ya koyoka, ba koka solo pendant en tout cas koyoka, yango moni ba la jeunesse ya Congo dia kati baza déterminé donc ya ko accompagner les grands maîtres de Némouanda Nsemi. Donc na matadi pona poste ya gouverneur ya Congo dia kati. Alors bande ko na biso ba bena Congo donc vraiment ba les ana kanabino hein, les ana kanabino. Toningi to mona vraiment mobilisation ndenge zalaki na Kimpese pe ndenge kozala solo en tout cas na matadi parce que mobilisation na bine kosala que vraiment soki bato ya miso ya mabe bazali en tout cas bakozonga sima. Alors donc voilà parce que le peuple c'est la force hein? Le peuple c'est la force. Alors donc esengeli kolakisa force na bino. Donc voilà matondo mingi mama batata bande ko landa Congo bololo en tout cas le kumu ezanabino et puis sur aussi le kumu na ba onyo surtout baza ko s'adhérer na kati ya bundu ya mayala en tout cas mama tata bande ko landa Congo bololo en tout cas tokokuta na bino isusu na mokolo mwa mitan ya poso ezali koya parce que tous depuis donc depuis dimanche hein kolongwa dimanche ti jeudi na kozala na ligne en tout cas donc voilà tokokuta na bino isusu kaka vendredi prochain. Donc matondo mingi na bino banso o bolandi biso wana en tout cas botika solo pena en tout cas na kimia ya bakulu hein? Alors donc voilà tout continuer combat tout continuer lutte jusqu'à la victoire. Donc malheur kaka na bato oyo baza ko pousser bato mususu na découragement. Alors donc beau suivre non pas coup de découragement en athée, au contraire donc découragement et ça la été bato bakoka solo en tout cas qu'on mener à bien combat na bango ya libération té. Alors c'est to za la décourager té aussi longtemps que to za solo en tout cas na maloba koloba na miso ya komona to za komona. Alors c'est to continuer la lutte continue jusqu'à la victoire. Que le Seigneur à Congo nous protège tous et protège les grands maîtres de Némouanda Nsemi et protège en tout cas Bomomesano, la République fédérale du Congo. Matondo mingi nabino banso, alors donc voilà, tout côté nabino. Matondo.
Masani wakati kwa makanda, Limbunga watu laki mama mtoto, wabana kwa bana babantu, Kili basani la muzimu kya Kiswahili. Sitani wakati kwa makanda, Limbunga watu laki mama mtoto, wabana kwa bana babantu, Kili basani la muzimu kya Kiswahili. Toto, Tanya Kongo Lutubana, Toto Nyonya Banzenza Kwe, Toto Mena Kibama Kya Kongo, Kibama Kya Tungira Kongo, Toto Tanya Kongo Lutubana, Toto Nyonya Banzenza Kwe, Toto Mena Kibama Kya Kongo, Kibama Kya Tungira Kongo. Utotambula nziza kukongo, Wabanza bongu ni kwa beto, Wasiona toza kibwa maketo, Yeka salamu kifini na Utotambula nziza kukongo, Wabanza bongu ni kwa beto, Wasiona toza kibwa maketo, Yeka salamu kifini na Toto Tanya Kongo Lutubana, Nyonya Banzenza Kwe, Toto Mena Kibama Kya Kongo, Kibama Kya Tungira Kongo, Toto Tanya Kongo Lutubana, Nyonya Banzenza Kwe, Toto Mena Kibama Kya Kongo, Kibama Kya Tungira Kongo. Utuzetele mumabungu manzenza, Tumweni bongo ngibya kwangala, Basangira Kibama Kya Kongo, Musya Bisa Kikole Muti. Utuzetele mumabungu manzenza, Tumweni bongo ngibya kwangala, Basangira Kibama Kya Kongo, Musya Bisa Kikole Muti. Toto Tanya Kongo Lutubana, Nyonya Banzenza Kwe, Toto Mena Kibama Kya Kongo, Kibama Kya Tungira Kongo, Toto Tanya Kongo Lutubana, Nyonya Banzenza Kwe, Toto Mena Kibama Kya Kongo, Kibama Kya Tungira Kongo. Toto Tanya Kongo Lutubana, Nyonya Banzenza Kwe, Toto Mena Kibama Kya Kongo, Kibama Kya Tungira Kongo, Tanya Kongo Lutubana, Nyonya Banzenza Kwe, Toto Mena Kibama Kya Kongo, Kibama Kya Tungira Kongo.